Ambassadeur na biso afin qu'atambola na une voiture de marque Mercedes na Allemagne et pourtant la Mercedes basalaka yango na, na Allemagne mais ye asombi yango na Dubaï. Ça, c'est un problème d'homme. Oh, sikoyo ngai nakoloba nini? Boni nakoloba ezaka problème d'homme, baerreur tout tovivre ezaka ba problème d'homme te, ezaka problème d'homme, ça fait partie de votre bilan. Bobimisi 18 millions de dollars bosomba bamituka, moto aya na Belgique bosombele mutuka na Dubaï mpo bokende kopesa ye atambola nango na Belgique, alors qu'en France il y a des véhicules qui sont fabriqués. Boraisonnaki mabe, mbongo yango mpe bolie ya baforage emonana mpe te na balampadaire. Ah, mais bango bayaki koyiba te. Tozela. Bango bayaki koyiba te. Wana kuta eza dossier motu nayebi biso, nakoki kolakisa yo awa 10 dossier grave oyo ke mwa mbala il faut bakanga ye, 10 ya grave. Oh, Nicolas Kazadi. Je vous dis ici, 10 dossier grave oyo esengeli qu'il faut bakanga ye. Ah bon? 10 ya minene koleka oyo azoyiba. Mais déjà bapermettre poursuite judiciaire. Wana mpona mibale te, baosala yango mbangu mbangu mpo ke balingi baakite. Wana eza mpona mibale te. Est ce que boyebi te ke mbongo ebima 102 millions de dollars mpona kosala nini? Mpona mbongo ya baretraité, baagent ya kala ya HRPT na ya parlement ya transition? 102 millions de dollars, mbongo ebima wapi yango? Ah bon? Est ce que boyebi ke mbongo ebima ya Gécamines, baretraité ya Gécamines, mbongo na bango ebima, bato oyo babénéficie eza bango te? Est ce que boyebi ke mbongo ebima mpona kosala courant oyo akosaka biso mbala suka awa ke batie courant na Mwanda, mbongo ebima 192 millions de dollars? Nicolas Ti lelo courant eza te. Nicolas Est ce que boyebi ke mbongo ya programme ya 145 territoire oyo aza kolinga kodefendre, mbongo ebima na niveau ya exécution ya batravaux ekokani te? Plus de 50 ya bambongo oyo ebimaki na programme, baokoka koretrace yango te. Il y a autant de dossiers, il y a autant de Donc, dossiers. Bref, baéchoué. 600, tika naloba. Beta biloko, baloba. 619 millions de dollars oyo ya dossier ya Dig Hall ebima na temps na bino ti. 600 millions. 619, kokitisa te, 619 millions de millions. dollars. Autant de dossiers oyo bino bozali. Oh, Gécamines, miba, il faut relancer yango. Mais ndeko na ngai, olobi ke la responsabilité Bandeko, mboka ya ndenge nini oyo? Nabandi bouti kolanda video moko 1526, tolakisi ville ya Kinshasa ndenge ezali saleté. Mais bomoni, bozoyoka sikoyo ndenge bambongo eza kobima, bamillion na bamillion ya koyiba. Nabandi bozoyoka yango, eza ngai te wana, direct ya Kinshasa, bamillions et de millions et de millions. Nicolas Kazadi oyo bazokimisa wana, au moins aza na plus de 10 dossiers ya grave koleka oyo ya baforage wana. Alors tokosala nini? Faut okimisa ye. Ya bandeko, tokosala ndenge nini? Faut okimisa ye, bakotika ye mpe aleka. Nauti ozwa message sikoyo, ipare amati avion parce que c'était prévu à 21h30. Aye koto pa ya bomba ya mbongo nyonso, ayini kovanda. Esikoyo bandeko, sikoyo tosala nini? Oyo eza video moko ya suka. Nangi na ngai kolala, natala makambo na ngai. Nzambe, namoni yango ya bino, tika nalekisela bino yango, boyokaka même badossier mosusu eza. Mais dis donc, oyo mboka ndeni kimoyibi ya ndenge wana ezali? Mais baparlementaire bazali, c'est-à-dire assemblée na basénateur bazali, mais yoka badossier, bafani na bango kaka boye, bazozela bayiba, bazobondelaka mpo bakiti bango 5000, ekomi na 5000 dollars, mais fallait futaka bango même 1500. Soki biso oza na badéputé te, tokoperdre nini? Soki na mboka na biso tozala na biso na baparlementaire te, ko badéputé na basénateur, soki baza na bango te, toperdre nini? Nayebi te, c'est vous qui voyez soki tozoperdre nini. Mais ngai nazomona eloko tozoperdre te. Badéputé baza te, basénateur baza te, toza koperdre nini? Eloko te, eloko te. Voyi bazala bango te, voyi bazala bango te, mboka elaka yango kaka ndenge wana, parce que moyibi bakanga ye te. Soki un jour bakolandela baluba nyonso bazobina, bazoyiba, na banzi mboka ekoma ndenge mosusu. Mais je ne pense pas, parce que déjà Kabila ayiba, moto akolandela aza te. Baoyo Mobutu bayiba, bayiba, moto akolandela bango aza te. Ya Kabila bayibi, bayibi, moto akolandela bango aza te. Bongo bakolandela banani? Koma bato kozwa mitema mabe vraiment ya boye? Calcule, bato bazalaka na bango bamboka, babanda koyeba te akotouche 1000 dollars ndenge nini. Aye komona tio ya bamillion, apréféré ayiba. mpo e aider badescendance na bango. Sikoyo na bandako ya etage na Kini, boyoka nga, bandako etage na Kini batie ba WC, mais WC oyo bakendelaka WC oyo ya se mpona problème ya mai. Sikoyo soki WC ya likolo ezosala, ndako mobimba fo ezala na solo parce que mai eza te. Tala niveau ya mboka, tala niveau ya mboka. Otongi ndako etage ya misato, 3 étages, 5 jours mai eyalaka te. Solo oyo bato ya likolo ezokita na deuxième, ezokita na premier, ezokita ntina rez-de-chaussée. Bidonville, problème ya courant, baministre nyonso bakoka kotraiter yango te. Problème ya mai, baministre nyonso bakoka kotraiter yango te. Toza na bamai partout, bafleuve, barivière, toza nango partout. Par rapport na Libye, mai ezalaki te, mai ekoti mpona basali mai ya kosala. Bandeko, babourriques ya monde entier eza biso bacongolais. Babourriques ya monde entier ko eya bapoliticien congolais. Koma bokozala mitema mabe boye? Donc bango tu bazoleka wana o balembalemba, banani bamonaka na bango, baloba na te, bazomona sa Kabila akimi bango, akosala mboka na ye ya propre. Eza message monene mpona kolakisa bino ke bino boza bato ya saleté, ngai aza moto ya saleté te, nakendaka kuna. Message moko akosakana te, eza injure, mais bozo comprendre bino eloko moko te. Kagame ayelakisa, atali mboka ndenge yali, aseki bino. Ça aussi c'est Kagame, ça aussi c'est Kagame. Ya mawa bandeko, vraiment bandeko, bolimbisa image ya video eza so malamu te. Nakotala soki nakoluka na change baposition, soki ndenge nini, mpo image ya mwana malamu, mpo nazomona image mpe eza mabe. Bo bandeko, ezalaki juste mpona kolakisa bino barichesse, badétournement mosusu oyo peuple kutu ayebi na yango te. Ndeko moko aza, aza conseiller na ministère, ayebi pasteur, mais yo biloko ozwa yango, parce que biso toza ba biso ebele ezala baministre, makambo ozoloba wana, biso omonaka na biso yango te, toyebi na biso yango kutu te. Tetela compte, baza na kati ya Kinshasa, bayebi na bango te. Ye azoyeba yango mpona azotala bavideo na nga, apanzi na bato mosusu, bazokamwa. Bamosusu bavanda soki wapi, ayebi ngiringiri ndenge ekóma te, ayebi boye ndenge ekóma te. Mais eza mawa bandeko. Alors faut koyebisaka bango bolandaka bavideo na nga. C'est vrai que nakozala obligé fo nasala bavideo mpo botalaka, nasalaka moins de 10 minutes, même moins de 5 minutes, po permettre bato même te na bamboka balandaka yango, parce soki eleki plus de 5 minutes, esala mobulu mpona méga. Merci, Nzambe azala na bino. Au revoir.